Na société asimba ye te na nzoto, asimba ye te po azali parmi bafille oyo badanseuse oyo bazali bakemba na kati ya Quartier Latin. Aza danseuse awumela mpe na Quartier Latin te, awuti ene BCBG. Ntango awuti ene ya BCBG, ta ndenge azalaki déjà, azali déjà omwaki akola, azali ya makasi. Mais ya solo, baviole Koffi Olomide, aviole danseuse moko te. Koffi Olomide aviolaka mutu moko te. Ndenge bazobosana, soki bazoloba bongo bongo, bango moko makambo bato misusu basalaka na bandenge na bango. Bamona kutu bamusicien mosusu babotia badanseuse. Mpo nini balobi yango eza baviole te? Bamona makambo ebele esalama salama wana, mpo balobi te bongo. Mais Landry Japonais, malgré todéfendre, mais il faut kozala quand même mwana mwa vérité moke. Toyebi ke badanseuse eza bilanga ya baleader nyonso to ya Congo. Nalobi ya na groupe nyonso, même na groupe, même na kati ya église, même na kati ya église, ata basere baza na bango 10, babi pasteur ana alingaka motu moko te. Pasteur aza na eloko moko azwaka wana. Okopona azala ta mosusu eloko moko azwaka wana, eza ya ye. Tokolongwa wana, même oza na kompani na yo, osali kompani moko ya monene, omona patron wana azaka na eloko moko ayibaka wana. Même ata na résidence oyo, soki eza ndenge nini, même ata na oyo, même na badéputé nde baza wana, eza na député moko aza mokonzi ta mosu ya mwasi ya chef na bango. Landry Japonais, vrai ou faux, Koffi Olomide azwa danseuse na groupe, basalisaka ye na otest ya sida? Oh, mais eza normal, eza normal, eza vrai, eza vrai ke eza vrai mpena ke Koffi Olomide, so danseuse alingi akota na kati ya groupe, na kati ya orchestre, eza faut basalisa test. Eza bongo, orchestre eza na organisation ya bien oyo bayebi makambo ndenge ezala. Faut basalisa danseuse test. Mpo wani akotambola na baninga, akovanda na baninga, so moninga aza mabe. Na tension nini oyo ekopousse moto asalisa mwana bato test ya sida? Omoni sikoyo, omoni sikoyo bo mpo wani ke ntango tolinga tokende voyage, basalisaka moto batest nyonso to wana. Ezalaka mpo wani? Mpona koprotéger bato misu. Même olingi okota prison, même na prison, so olingi okota prison, baotuna, basesaka bato batest avant okota. Neti bacondamné, okota prison na pays oyo eza bien, baoya na bayeba na biro mo basalisi yo batest wana. Après wana okoti na kati ya prison, mpo okobebisa mpe baninga misu baza wana. Ok, Landry Japonais, tomona eloko moko bato bakondana Koffi mingimingi ya kozwa badanseuse, kogarde bango na résidence na ye, kotia bango mpena résidence moko surveille, badanseuse babimaka na pasi. Excuse nga, natangi komona mpo bino bayeba ndenge bamama bafamille moko. Donc Ken Piana, yo oza leader ya makambo yango, biso toyeli awa. Omoni danseuse ndenge aza wana, danseuse tu ya Congo, danseuse aza moto ya bozoba. Danseuse, soki obateli ye te, akosala bozoba ebele na oyo kutu kondima te. Danseuse aza moto ya sentiment ebele, okomprendre yango. Moni ke Koffi Olomide te, aza motu monene. Koffi Olomide aza motu bapesaki respect na mboka Congo. Koffi Olomide aza musicien oyo ya monene. Yango akolinga te danseuse ne mo amoni ye ake tambola na Masina, danseuse ne mo boye ake na Lemba, danseuse moko boye ta mosu aza danseuse moko na esika olala te. Yango moni Koffi Olomide asalaka ndeni? So danseuse azali wana, faut acadre bango, bafanda calme. Tous les danseuses bacadre bango bien. Yoka danseuse nango abima na mofleri na zemi aza te. So Koffi Olomide asala moto makambo. Yoka danseuse nini na Congo oyo abima na mofleri na zemi? Oyo danseuse nini yango abota na Koffi Olomide oyo oyebi? Aza te. Wana eza kaka makambo azokosela bato. Donc ozolapa ndai, Koffi atouche ata danseuse moko te na Ngai ndenge nazali awa, ngai ndenge nazali awa, ndenge nazali awa, nga Landry Japonais, navandi boye, okomprendre? Nazoloba no boye, nde nazoyebi biso boye, nde nazoyebi biso boye. Ndenge eza boye, nayebi soki mutu tu oyo azalaka na esika na ye na makambo nini, asalaka makambo na ye. Mutu oyo tu azalaka na nini na ye, azalaka na bato na ye. Tozali na badanseuse ya badanse, bapatience bayalaki, bapatience bayalaki. Patience wana akóma na vie na ye, akóma na bambongo na ye, akóma na makambo ebele. Soki otali danseuse wana oyo bazoloba na bayofunda wana, so olandeli bango, baza badanseuse oyo bazoyengayengaka na baparis wana, babasa bakombata mibali na bango, bazoluka mbongo. Landry Japonais, autaki otanga lisolo moko ya Françoise oyo auta mpe CBG. BCBG. Ok, tomoni mpe inda bazala zala calme, ige ezala calme na ozongela o. Tomoni déjà polémique etambola makasi. Il paraît Koffi ere asambaki, alobi koviole eza ye moto abanda ye te, JB mutu nde mutu abanda parce que autaka BCBG. Ozomona te, epesi mwa polémique entre BCBG na Quartier Latin, tandis que bato ya Papa Chéri babi Papa Chéri depuis abanda miziki atikala atouche ata danseuse moko te. Koffi akoti na buzoba na ye te. Bon, yango loko nayebisi yo ke Koffi Olomide alobi boye. Danseuse wana azoloba wana, ayaka na, abandaka na quartier, abandaka na BCBG. Abandaka na BCBG. Epa JB Mpiana. Abandaka na BCBG pa JB. BCBG eza so babi, so babi BCBG eza déjà ya vie na biso, si ya vie na biso binadam. Est ce que ezalaki normal kaka acité kombo ya JB na justice? Bon, alo yoki ndenge nalobi na yo te. Alobaki boye, yoka ndenge alobi. Koffi Olomide alobi ke danseuse wana auta na BCBG. Mpo bato bakokasasa mwa moke, awutaka déjà na BCBG. Na BCBG mpe akenda bavoyage ebele, asala mpe makambo ya minene ebele ebele. Na Quartier Latin azwa temps ebele te. Na Quartier Latin akosala ta danseuse, akosala ta, akobeta ta ba 200, ba 200 na Quartier Latin. Apo wana ba alongwe na ye, akende Poto, akimi, atikala to ya bwazonga na ndenge te, akima na Poto. Baye kokima, baye kosangana, banofana esika bakimi, bapanzani, bakesangana na bato. Danseuse wana babanda otanga oyiba seri, babuya Mayola, ofinga Koffi Olomide. Oyo buya Mayola alobaka Koffi Olomide ayibake babiloko oyo Koffi Olomide asalaka boye. Ezalaki ekirika ya bato wana ozomona wana. Kaka bango balukaka makambo wana. Yango na biso r ye moko Koffi azo reconnaître yo ere ozoba Koffi asalaka makambo wana te. Maa reconnaître ke ye abandaki nano epa JB, ayaki epa na nga nsima. Seke bana wana nyonso bazalaki bilanga na kati ya bazalaki bafruit na kati ya jardin. Ken Mpiana, nayebisa yo, Koffi Olomide aza moto ya respect. Koffi Olomide asimbaka bisimbasimba te. Koffi Olomide na bamusicien tout oyo baza na Congo, moto na yo, na bamusicien tout oyo baza na kati ya Congo, kasi bamusicien tout oyo baza na kati ya Congo, oyo ke musicien oyo basi balela lokola Koffi Olomide aza te. Oye solo ti nayebi so vérité. Alingaka basi mpe basi. Musicien oyo basi balingake bango moko, oyo balela ye, oyo balaka so bayoki nzembo na ye, motema fo eza ndenge lokola Koffi aza te. Tangelanga ndeti nani? Ok, merci. Landi Japonais, tozwi kaka Sandra Lina oyo akonfirmaka abeta na JB, abeta na Koffi Olomide. Alobaka, alobi epa Koffi ezalaki sentiment mpona kogagner mbongo, mais epa JB ezalaki mpena sentiment ya vrai jo. Eloko wana esalaka ndeni ere Sandra Lina, parce Sandra Lina mpe apasse na deux orchestre. Peut-être ndeko na biso wana mpe ozoloba uta ba BCBG, mpo aye Quartier Latin. Peut-être ti bomona nkombo ya JB, bango mo badanseuse baobimisa te, parce que mosusu epa JB ezalaki bolingo pena ya normal, chez Koffi mosusu ezalaki mpona intérêt ya lara. Nga nayebi so Ken Piana, badanseuse wana tozomona na Koffi Olomide asimbaka bango te. Nga nayebisi yo yango, Koffi Olomide asimbaka bango te. Koffi Olomide mpe atikali kovioler danseuse moko mpe te. Danseuse wana baza na bana ba âge mpe akovioler bango te. Tribunal eza wana. Moto akovioler bana na âge nini? Ok, merci, tozongela. Déjà motu nyonso akomi na, motu akomi na ba 20 ans, ba 23, eza viol te. Non, bango bazalaka na baquartier la te na ba 15 ans. Nano ngai yebisi yo neti nani, neti nani. Ngai nayebi nde baya bango tu oyo naotanga marcation na ye na mokolo na BCBG. Moto asala clip ya TH, tala âge azalaki na TH. Tala mpe ki mokolo nde ndenge azalaki na TH, aye olongwa na ekota Quartier Latin. Oyi âge nyonso azalaki nango déjà, aza mama déjà ya bana. Makasi azalaki na masa na biso, tozwa sukola nde na maya. Sikoyo niveau wana, masa na biso, biso no toya mikolo nde toza boye. Sikoyo yo oloba, sikoyo tozwi no marcation alongwe, tozwi su petit mwa leke ba ania. Po makasi soki pene omeki kosala bisambasamba kuna na oloba makambo tozala sala na mai ya mai ya nzobi ezalaka. Bato bazoyeba te, papa. Ngai nayebi biso vérité na minute oyo. Likambo nde eza boye, même ata eza JB Mpiana, ndenge président JB Mpiana esika avandi, même ata Werrason esika avandi, même ata Fally esika avandi, même babina file esika bavandi, bamise to esika bavandi, eloko bato bazosala wana, bazosala faux. Makambo ekomi mabe, makambo oyo ekomi ndenge nini? Président ya mboka fo alandela biso makambo oyo. Parce que nde batouche Koffi, ekokoma nsima molai. Na yo papa, makambo ya mboka, omoni makambo oyo eza boye, ekomi su makambo ya baje te, ekomi makambo ya il faut bato balandela biso makambo oyo. Mpo na nini? Mpo na nini bandeko tu basala makambo wana? Bayebi teke baza na bafamille na bango na bakini, mais biso mpe toza bato ya Koffi Olomide. Siko biso mpe so totomboki na bandenge na biso moto, ekoma désordre na kati ya mboka. Donc makambo eza lokoni bakomoni kosakana siko na président Fati. Merci, Lande Japonais. Ndenge olobi mpo na président Fati, mais toyoki, il paraît Koffi kuna azosamba etanke citoyen français, aosamba etanke citoyen congolais te. Ere osenga au secours ya président Fati, ozomona te quelque part ezobima. Oh, mais faut tosenga, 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 tosenga pas président Fati. So tosenga pas président Fati, tosenga nani? Nga nalobi, nazosenga, nalobi nde ndeni makambo nde ezokoma, ekomi makambo mabe na ndenge ya mboka na ndeni, po ekomi mabe mpo wani bakomosaka na bamusicien congolais. Okoma bato mo baza na bakoka ya ntina moko te, bape bacongolais te. Neti Boketshu wana aza Congolais te. Se baka nde moko. Bango nyonso te. Parce que babi kuna Kofi asamba na passeport congolais to asamba na passeport français. Te, wana polémique ya bato. Kofi Olomide aza Congolais. Kofi Olomide, makambo ya Congo kutu babeta yango kutu te. Baboketshu nde makambo bazosala. Bato tu baza na poto wana, bazosangana na omoni bato tu basangani wana, keni mpena baza Bacongolais te. Mpo na vrai Congolais olinga te moninga nde Congolais asouffrir. Nalobi ya neti neti bazoboya bamise bakee poto, nde bamise biso bakee poto te. Oyebi, oyebi combien de personnes bakenda poto nde babongisi mboka Congo? Merci. Tozongela Landry Japonais, tozongela. Oza yo moko te vraiment. Igelonge na makambo nyonso eleka, parce que lelo débat na biso eza kaka par rapport ya ba leader na biso, ndenge bazwa badanseuse na age ya moke. Lelo nkombo ya Papa Chéri eke kokwea na dossier ya Kofi Olomide. R déjà polémique ekoti ke Kofi atangi, alobi moto abanda na mwana wana eza nde JB Mpiana. Esalaki okoma nkombo ya JB kende okota na kati ya dossier ya monene bongo? Ouais, merci Ken Piana. Napesi nanu mbote pa Papa Chéri place azali. Bientôt concert ya Millennium ya Roger Ngando, tokozala wana. Osolaka mpe na Roger Ngando bien? Bon, azali pilier ya BCBG. Biso oza parmi bato oyo ntango BCBG, Wenge kabwani, biso bato tosali BCBG. Yo oza wa moto ya BCBG? Mais ya ntongo biso tosali BCBG na Bobongo, na Bon Marché. Naza mwana Bon Marché, né, grandi. Donc Wenge ntango ekabwani, baye wana baemelia aninga azalaki mingi na Emelia. Comprendre? Donc tosali BCBG. BCBG, biso voyage, totiki BCBG ezomarche selon ndenge ezomarche. Orchestre eza pepele tokos. Lelo dossier ya Kofi singa ezokomi okende neti matembele. Bato bafanatike ebele ya BCBG babangake bainterpeller mpe JB mpo na témoignage esala okoma déjà RJB, déjà kombo ebimi kuna ke ye nde abanda na danseuse wana oyo ezocréer bapolémique. C'est l'homme qui a peur qui se sent piqué connaît l'affaire. Papa Chéri, ndenge aza wana na baorchestre nyonso ya Congo, osoyoka Papa Chéri abima na danseuse, osoyoka Papa Chéri akangelaka badanseuse na palais, osoyoka Papa Chéri aboti na danseuse moko boye. Papa Chéri aza propre. Iki Elonge, kote wana bato bacontredire yo, parce que toyebi ke mwana Tsuka mpe abota na Papa Chéri, ayaka mpe mwana moke makasi wana. Kote wana vraiment bato baboya. Sandaline apesaka batémoignage, Sandaline apesaka batémoignage, Sandaline mpe aza parmi badanseuse. Kote wana ozomona te ke confusion totale ya masolo ozozwa? Excuse nga, nalobi ya Ken Piana. Omoni na Congo awa, Congo mobimba, Congo mobimba, nalongoli leader moko te. Leader moko te aza te ka koloba ke oyo azalaka na danseuse moko alingaka, aza te. Ocomprendre? Baleader tout. Mais ya azoloba déjà Papa Nalobi Chéri. na yo wana eza nango. Nalobi ya, nalobi na yo a mutu te akoloba nde na sentiment na ye. Oyo toloba eza sentiment te. Biso balandi Japon, tosala baémission basentiment te ke yo nakumi naloba te. Ngai nalobi no boya, leader to aza na kati ya Congo awa, musicien to banda na bavie franco kita ti na se. Oyo asimba danseuse. Yoka na biso. Oh, leader tout oyo aza na kati ya Congo aza na danseuse ne moko. Yoka, nayebisa yo, Ken mpe nayoka na biso, aza na danseuse ne moko oyo azalaka na ye, alingaka ye. Ok, parce que Wera na toyokani na kasi wana te. Olobi? Wera na toyokani na kasi wana te. Akizembe, omoni sikoyo azangi maloba, baargument eza te. Akomi kotya bamisien nyonso, akomi kotya bamisien nyonso. JB Mpiana, l'homme qui a mis l'eau dans coco, aza un homme à respecter. Comprendre? Donc aza ba vie privée na ye, mais ya kotouche badanseuse yo ye mosala asalaka yango te. Atikala osala te. Asalaka yango te, mpa kosalaka yango te. Aza na Bongo mwana Tsuka azalaki sikoyo nani na Papa, alakisanga preuve. Oza na preuve? Ti lelo tozelaka bapreuve wana. Sandalina mpe azalaka sa, parce Sandalina Ndeko afandi wana, ye aza mieux placé ya badanseuse bana baleader. Fala ya mpe na baargument na bapreuve ke Papa Chéri abima na danseuse songolo pakala. Totika biloko wana, totika konuire bamusicien, baleader. Soki ezali mpona problème ya ndeko na biso, vie na biso Kofi. Naozokise maloba na ngai. Nalobi na ngai te ke, yoka, ngai nalobi na ngai te ke natangi na ngai komba leader moko to abima na danseuse moko te. Nalobi no boyi, Banyonso. Baleader tu ya Congo, ya Congo mobimba. Mutu te. Nalongoli mutu te te. Ozomona ya Congo mabe, baleader tu ya Afrique mpe baleader tu ya monde, babasi na bango misusu bazalaka badanseuse. Oh. En tout cas, c'est Apolline Lumumba, RDC Monde. Esika bawangana te, badanseuse bakoza na bia. Esika basi baza 10, esika basi baza 10, batandami so motu. Lakina pana mpe serement ke ya mwa groupe badanseuse wana mpe. Olobi nga nazwaka nde danseuse te. Nga nde sikoyo teke, nga nde sikoyo yoka na biso, yoka nde orchestre na nga nde eza, yoka, yoka, yoka te. Eh, yoka na biso Ken Mpiana, Ken Mpiana nga na soda, yoka na biso, biso ba orchestre na biso, bon zela tu na yo, zala tu no Ken Mpiana, yo na film na film omoni kokozala na mwasi te. Biso nga eza orchestre te. Te, eza pe kaka orchestre. Bon, nga na fimbu na fimbu zela. Nga na fimbu na fimbu bato oyo basala epa na nga bayebani bamanike balora Oh, Manike aza bamalika soda. Bamalika. Oh. Botiela bango nyonso bible ke oyo abima na keni te soki oyo botiela bango bible soki nga abima ta na moko na bango. Piana na komelele mbondo 1500 fois soki eza mpenza ya solo ki abima na danseuse ou bien bajournaliste na tie mbongo ange yelanga preuve à l'appui. Te bajournaliste na nga natikala abima na moko te. Donc asalaka yango. Abima na danseuse, tobetabeta badanseuse kala. Soki osala yango wana eza le passé na yo. Te nga na badanseuse e nga na bali nao te tobima na badanseuse. Ken, tozonga na chapitre na biso. Ezali pasi mpe mawa, toza na souci ya notre vieux grand frère, papa artiste monene ya Congo oyo lelo baargument moko boye ezali kobima si ye, mais tokosenga ezala fondé te, ezala ya solo, parce que asali mpe fierté ya Congo Congo. Mpe Afrique mobimba, comprendre, sans vous mentir, azali papa moko boye atravaille dur. Parce que dossier ezokende mola. Dossier oyo, leki na ngai marcation, ngai nayebi yo lelo te. Soki oseka mpe, tozala na ba Joseph Kashala, baOscar Kalambai, biso nde bapion ya na BCB. Nsima marcation wana JB ya koparaître. Nayebi so Françoise, yeba yango oyo yo oluki yo moko osilisa yango. Nkombo ya papa chéri ekotama bosoto na bino. Kofi alobi kaka vérité ke place autaki eza place. Kofi alobi basentiment na ye. Kofi alingaka kokufa ye moko. Eza sentiment te, eza vérité. Kofi alingaka kokufa ye moko te. Kofi toza Kofi aza na bambeba to na bamusicien yango ataliki ah place na kobwaka libanga, nabwakela kaka leader. Est ce que akosi? Akosi. Est ce que akosi? Est ce que marcation? Mais preuve eza te. Papa. Mais tribunal ezali wana, tribunal eza wana, ekobengisa bato oyo azotanga bakombo, mais okomona kaka ke eza ngo Yango barumeur. babi avant ya epa na nga aleka wana azala wana na BCBG. Yoka ndenge ezali, nasipike na mosusu, nasipike na ndeko na ngai. Yoka nde balobi, yoka ndenge alobi, alobi makambo akobima na ye te. Alobi JB Mpiana bima na ye te. Alobi boye, avant uta aya na orchestre ne na Quartier Latin, na orchestre eza kobima te, bato bakokasa kobima ya makambo ozo ya nini te. Abi avant kota na orchestre na nga, aya na Quartier Latin, auta na orchestre ya BCBG. Siko kota na orchestre ya BCBG elobi nini? Alobi Po kuna ezali makambo ya ya viol. Non, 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 kuna ezali dossier ya viol. Batangi soi disant vieux na biso Rambo ke aviola ye, mais batangi kuna te ke JB aviola vieux Rambo. Ye alobi ke auta na BCBG, mais et c'est normal. Comme eza lisolo ya viol. Na ndenge nini? Quel bénéfice? Landi te. Quel bénéfice? Naopesa. Pardon. Kuna eza dossier ya viol ere déjà Kofi alobi ayaka abandaki epa na nga te, abandaki epa JB. Seke JB nde abandaki. Ndeko alobi yango bien, ndeko alobi bien. Yoka ndenge alobi, batuni ye ndenge nini, balobi ndenge nini, na ndenge mpo balobi ke alobi aza mwa moke, na ndenge aki mwana moke yango batuni ye esika autaka na ya miziki ya liboso. Eza te ke babi ko papa chéri abimi na danse aviola te. Balobi boye, autaka nde na orchestre, abandaka na BCBG, après alongwe wana, eyokota na Quartier Latin. Omoni ndenge alobeli, balobi te ke o ye abandaki kobima na papa chéri te. Toloba kuna dossier eza ya viol ti ere déjà otangi nkombo ya BCB, seke oaccuse déjà koloba. Mais nayebi ya te, nayebi ya. Oaccuse. Ye accuse. Kofi nde moto accuse papa chéri. Eza danseuse te, danseuse atangi koma papa chéri te, comprendre, mais ça reste à vérifier na tribunal. Rendez-vous le 13, rendez-vous eza le 13, le 13 tokoyeba. Mais Souci na biso ezali ke vieux azala innocent na makambo wana, mais biso toyebi ke papa chéri na bavie wana azalaka te. Batika kotangaka kombo papa chéri na babêtises na bango. Sikoyo boza Ye na Bokecu na bia, ye Bokecu, ye Bokecu mwasi na ndako wana danseuse na bangala. Ok, neti ve naso marai marai mwasi ne mpe danseuse. Omoni mamu naobetela yo ta siko bavie marai, barespect baka nango, baprêtre bavie lokola bavie wana nani otangeli osu, natangeli bato bamisusu. Papa, toza na papa na bino. Kaka Poutine mpe toyoki il paraît. Nayebi so papa, nayebi ya papa, nalobi ya papa. Omoni nga naza wa Ken Piana, omoni neti nga nga mpena so moto atie mbongo age mpena boye ka atie makambo to anka Ken Piana na obeti oyo mpena kende otangelo ministère okingani mwasi boye abota na ye ministère kingani mwasi boye nga na soda bobutu dsp. Bino wana te, makambo ya papa chéri okomona yango te na liste na yo. Na liste na yo okomona papa chéri te. Yo sikoyo Nayebi te population ige to ige bao ige longe nabi oza sur mpena na histoire ya papa chéri ya BCBG? Papa chéri atika Danseuse moko te. Danseuse te. Kuna bayaka mosala, bazongi, bazwi transport na bango, babomi. Lisolo ya mwana cuka mo mpe erenyaka mwa. Tozelaka ti lelo preuve ala puis soki ezalaka bon, mais tribunal Mwana aza na kati, papa. Non, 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 babengaka papa chéri na tribunal. Mwana aza na kati, toyokaka mwana. Il faut qu'on respecte wana. Aza leader monene ya mboka oyo, aza na bana na ye ya basi bazotala baémission oyo. Ya touche te, eloko te. Touche pourquoi? Azali ndumba te, aza moto oyo te azwaka babula te. Ye azali moto oyo aza na ta na ye ya makambo asalaka. Kofi Mizanga, kombo ya papa chéri antitango lisusu te na En tout cas, vieux Quadra, respect napesaka yo, vieux. En tout cas, soki ofandi ozotala, oyebi moto oyo naya kotekela yo baplasma na 2008. Baplasma séral ebimisaka, ezorégner na balaptop. Nauta nango, naya nango mpo otya na Del Pero Mourinho na Flat Hotel na yo. Ozoyeba moto oyo. Alors vieux, respect tout napesaka yo. Nakota banduleno na babibi banini. Zala mpenza vieux moko mokolo, tika nkombo ya JB mosika. JB akalkulaka yo te, comprendre? JB aza na vie, nazosala.